tu es moko aux asusuna asusuna sixité na na circulation. Si na ebi pena atuke zate siko fa na sandeni. Depo komi awa et so sali kombe de nzonzing. Bada ma be na o peso nzonzing awu. Pike kadogo a jouera bien en carnaval na e bien. Siko ba peso te poani bona ba ranki depuis Congo bien deni. Na bien so y kadogo ibo jouer nga na nga leki na monde théâtre. So na leki ba tout. Kadogo ba lobi na nga ke suki ba artiste comédien ba ana Luanda dans Angola. Karen na bango ezala etouffé na ebité. Pona yo. Malgré bano ya arba peso kan nzonzi ka moko sa de tableau de nzonzi eh bo bo baza ban nzonzi ngango o kase tinga no lela ngano lela te bo bo basala ban nzonzi ngango pa ko pe baso trangale ka lokwa ka lokwa ba trangale wana karang na bango za ko mato beza okita te baza ka o bazali ka dogo souvenir nin o eza na kata vie théâtrale souvenir ezali kande na za ka dogo Balandia visibilité des artistes, le vraiment toyambi, star na bino obino bolukamba le belé, abunga amona na te atanga monazo kamwa kadogo, aza vraiment na plateau na bino, aza na posa à répondre na ba question o nga na bonse répondre na poser. Kadogo boatardi. Bonyoza bien. Naza pena bien ngolo. Vraiment kala pinza biso nyo sona pena posa ko ya koyo kayo susko mono lisusu kadogo ki ko betela nga ma parcours ya vie artistique nayo si po mes atenza m'a obligé nga pena parcours nga eza vraiment simple nga uta pena pa ya moto mo prêtre vient ga dios les grands ya mangwa donc kadogo pena bima kuna donc so façon ma kila nga po mona ma kila vient ga dios vraiment ya après et après na u mela pena kuna donc na sali pena ba 10 ans hein il y a des gens qui ont 10 ans. Après, je suis allé au théâtre, je suis allé au théâtre, et je suis allé au théâtre. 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 Je chef moko au théâtre. Je suis allé au théâtre. Je suis allé au théâtre. Donc, après, à part, on a ni pas de théâtre. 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 On a ni pas de producteur. Et si Kazan en France n'a pas de théâtre, le président Placide. Openda sala ke kadogo pote mona e mwa mukie ezala pena ye et après tango esali ke mikolo tozo sali soute na ebite raison pour laquelle il pas pe maki bon biso pe musala esila ki et après na mone ki ko vana nda ko eza vraiment bien te fona kol sa sou musala na kene sou na coupe sans souci kulande na saki mwa inane après vraiment kadogo kao ti le ko vena sa ko sali inane donal ba ko sali 11 ans 11 ans la vie artistique nayo après au vandi au moins tu yomoko aux asusuna asusuna sixité na na circulation si na yebi pena atuke zate siko fa na sandeni bonga na yebi ke artiste wa makila avant date donc faut ko ta pa beta porte partout mais ce ko au vandi pona nini au sable ko felete so landi bongo au sable ko felé alors toza ba parents ozo comprendre parce que zo parents donc kadogo za mama bani belé donc bana batanga ka basala be fobe bala ba mona ke mama biso travailler ka té tozo kufa banzala ke ba mona mama biso ke nda musala parce que déjà na 10 wana non payé venga jo sa yebiango donc kadogo pena asa sala ba bénévole belé et pas vie tellement linga na nga ka président nga balinga ba futa ba nga na zo futa maté raison pour laquelle na yebité na yebité so za ki na libabe mais après la mona ke na za libabe té pour président placé da zwa kanga to signer pena contrat. Chaque fin du mois, ils ont touché 280 dollars. Nasa la dans un salaire. De la monnaie qui dans un libabété. Donc viennent te commissaire à mon libabé peut-être. Bon, balobi, artiste comédien, baba la raté, babo ta raté, boko bota non mais au balaté. Kadogo, donc vous abonnez habité, vous êtes marié, mère de combien d'enfants, mais qu'un peu informé. Artiste baba la tena lo bien. Sinon yo kangwe belé. Baba la ka. Amanda Feza, ma copine à moi de longue date. Aza marié, Flor Baou, aza marié, basé belé, basa ba marié. Kadogo vraiment ko, aza chance wana, aza pena chance wa parcours wana. Donc Kadogo aza marié. Si, pourquoi pas. Oh, en tout cas Kadogo félicitations. Depuis na comme ko sa m'interview ya basé mi bali. En tout cas Kadogo vraiment, yo ne m'tou informé miso ke ko bala.
Mais mi toka kana bota batokore ne mutete parce que ça makamwa nzambe bon biso ko balobi boye bino bolinga ko bala te po carrière na bino eko yako kufa yo bolinga ko bala te moi si vraiment abongi na libala wana mutako sote moi si abongi na libala boyo kana mobile na yo soka lobi kato kati za pembele msusu basi na ba continue na bango net na bi ke fleur bango continue kana ye ngape moi tant là ezali pe na continue na soki o gazu e monani moni ezanango bongo ezateke do moi si fabala moi ça sengeli libala vraiment wana black tea a sengeli ko bota ta sengeli ko bala si maboti ozala bana combien mama bane belé wana nombre ko tezate do bote belé remplissez la terre des ayo e belé makasi do e belé makasi mama bane belé ya Jenny ya Angelo ya Rebecca ya Chris donc tala kam papa honoré mwanza na katalion kaduga le bi azama mama bana e belé azana mobali na ye azana responsable papa mbote siko zali mo yebit sima o na zali mo yebit papa kadogo o sali combien d'années na Luanda. En tout cas, non, chité na 2 ans, na zo chité ndé, na zana chité. Une année 6 ou 7 mois. Ah, depuis comme awa, et so sali combien de nzonzing. Bana ma bé, na o peso nzonzing ngao. Kadongo tio sik sanga bana ma bé. Bana ma bé, do bango o moni toza na monde, do eza ko seka maison na zana regret. O moni na zana regret, ba o yamba na bango yo. Mais ba o yamba na bango yo, mais po bala ki sa yo cho wana. Yo kuti bango bazuyo bazo lukate ba pesa ba peso te bana ma pe e ba yebi ke kadogo a jouera bien en kana ba role na e bien ce que ba peso te point bana ba ranki depuis Congo bien deni na bien so y kadogo ibo jouer nga nga leki na monde théâtre so na leki ba tout si na leki ba tout dans so dans jouer pendant ba yebi muta ko tsa commentaire teke azate donc nga penda do moni boy na kota théâtre na ba problème moko boy pe donc na tsango pena to ko mi ko futa na tsango pena na misala ozo ka pou mtele kinga na joie zate ko ba zo kote pou na ni na tuni boza na ba rankin mo depuis Congo ou bien deni e kadogo penza na zaka pa fi de problème wana atanza mba opinir yo soko ngo ko sela makam na za fi de problème te mais eza lo kolonga na kute na bango eza ke tango komi po na tala pe bango tango komi eza ke muninga soki azumo eloko mo ba obenga ah kadogo yo yesika meta la partie moi eza ngo pe eloko 14 mbongo mena za besoin vraiment ya carrière na kata mboko ta mo parti moi de role wana ya retourner ya ngo suko zo saki mote mabe po ba yebi kadogo o ya zali so ba mekika pa na bote bo ba proletaire vraiment si la doré miraisa étoile papa bango ba ila nani kadogo lobi bo po na kete poani ajoua kitoko le kabino nyonso siko poani boni ko kotaye na contre mir boza mitema malamu ko ya bo misa muninga pe afula malokola bino mutana ba chance naye kadogo toyo kaka kadogo parce que ça ba baza ba kumona ba ngomba bota manango na kata théâtre azui a masqué kombo naye a pisco mususu kadogo eza kombo na yo ba botela yo bien eza kombo oyo ya théâtre kadogo za komba théâtre nga penza kombo na nga o mama na nga botela nga ezali penda Nadia Maua Bamba Antibal dans le monde théâtre ni ça c'est kota nga te kadogo na pesa kiyonga viens mukere koroti viens nga Dieu espéram tapesa nga potang wana ba kadogo ba kota ka pesa nga pona mukuse te ponga la mbinga kati a pesa ka nga ipo Erwana bango na kutaka ba mikolo baza le plus jazé que hier na ba age na ngai nga na kotaka lokwa mona mukie ndesukoyo amoni ke mukie okobe nga bana mona ntuka basi babenga ma deja bateka mba mo kadogo lelo ba kadogo bakomi ebele kadogo en tout cas na mona pona mutu aya ko sala mo eloko mona ah idol na we za nani parce que na ar na mona batebele nga landa ki mama mo bomengo nga mama mabele sko yo sko idol na yo na théâtre eza nani apesa ko na groupe nza ya osa théâtre ngai so na bina betu histoire na eza mulai tellement ngai na zalaki kadoka za mona ndako apena tata na mama na ye na bima pena ndako me koma ki ba série moko boye na komi penda on dirait ba jeter nga pona banda oyo kate wana famille wana suko mama penza tuma kasi mama biso utena za isoda osomo na mama biso mo za kina za isoda za mama moko donc a telema lokola mona mobali kokosa na kutute ya beta ka bana mitu suko tango a je sais ki lokwa jeter nga mom kena ndenga ndako tema ndenge éducation comme pour kadoka za mwana ya naza na kadoka botem na famille au baza 4 toza 4 trois filles garçon mon corps
Vraiment, Kadogo, namoni ndo rappelé ngai, nazomu na artiste et comédien, ba comédienne ya Congo, bazo jouer na bloc amikuse, naibi ke comédien azali éducateur ya masse. Normalement, trop le kana ba single ba TVT, bloc amikuse te zo ko éduquer ba ba tala biso nini. Yango ndezo sala bango bazala. Hein, poso to tie penda ye jueli, en tout cas li banda. Sikoyo eza lokola fi moka zo le kanante la soka ebike batu balula ke mingi na mabele arozaka ka attitude arolingola ta soutien te arozaka ka na singa pamba donc yango mte sala bango bazala poso ki to tepe na théâtre en tout cas le vunu na pesi ma copine na moi Gabriel en tout cas ye pa jouera très bien mais ze ebele batia pena donc ye ebike nga na lota ka talon et pa ebisi cameraman yo so nga ka na talon. On a la tika pas mon en canal la ti mais et jouer le moins. C'est que batika na bango au moins que bon distrait public. Batika ndenge ni batika ne on a senga na ba président au bazala ba groupe. Bo sunga kadogo nazo lela, bo luke col. Nde to mon rapé ina. Bo sala ba école, ba na ba bima pe na ba école. Nde bozo zela ba ka petit na ngayaka, petit na ngayaka, petit na ngazala kotoyo. Bozo baby samisa ta le kadogo aza idole. Po ba le kingate. Mais nazo zoate parce que yo na petit na yo bokanga malupang petit azu moi so comme ezaka passe alors vraiment bon encadrer un peu ba artiste comédien tous a besoin zoate ezo baby sa éducation ya batu ba parents ba comment déclarer ba comment réclamer donc il faut to mettre un peu éduquer masse pour lobby na biso ezala bien ceci non eza nini ndo tozana kata Luanda awa namona batu bano ba bite bele mso ya po ak en Europe mso ya po beta tout pa zonga na bite ka dogo tourna yo oyie ko beta tout bezo leka o pasola te na wana ta eza mamba nzambe menga pena na omoni nga Luanda na Luanda so ki parko ezo senga se ke nzambe mutotsa maboko menga moko penza pour le moment na za Luanda loko na za Luanda tunanga ba keso Luanda. Donc, oui, nous sommes tous les cas, tous les gens qui sont en train de se faire. Si vous avez un cas, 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 vous avez un cas,
Ah, pendant j'ai un mot en moi, soko komi kaka. Donc, bautan le bajou, bautan le bajou. Olingo linga teza la mutaza artiste, teza la za artiste, moutou nyoso, nanda pou nyoso le kababe ngana. Oro le bateke ngana bimana sembo. Donc, kadogo zo foute la. Kadogo ba lobi nanga ke souri ba artiste comédien ba yana Luanda, dans Angola. Karen na bango ezala etoufe, na ebite. Pona yo. Malgré bano ya arba peso ka nzonzi ka moko c'est des tableaux des nzonzi et bobo ba za banzonzi ngango okasaba okasaba tinga no lela ngano lela te bobo ba sala banzonzi ngango par contre ba so trangale ka lokwa ka lokwa ba trangale wana karanga na bango za koma to beza okita te bazaka o bazali en tout cas au moni to kolo banit ndenge ni nzambe aibine nga tsalo boko na yako pambola yo partout atoza na mboka bipi la lelo yo mtozo pamba ma yo donc ezate ke yoko zana kisasa kozala wate en tout cas bazao bazali baza penza mais lelo soki ozu moi producteur mon boyo za bezo sala film na yo est-ce que na ba tamba ni oyo scène na vie artistique oza na capacité vraiment ya kosala pena scénario du début à la fin erreur ezala te bon erreur ezala ekoko zanga te mais erreur wa to lingami ba fali motu ba pas corriger biso ceux qui déjà na kin écoute ba yebi qui na zaï déjà na trop bon mes amis ba politique bazana bango Honoré Mwanza passeport rouge papa Honoré Mwanza na Lyon passeport rouge donc moi izate vanda ngume na ngwende nao mikolo papa zo sola te mazoyo kakaka na WhatsApp yo soko solo li ba tunyo sotu bazui courage passeport rouge bi kende bizo ngola yeye poto yeye kinya yeye na oyeba te papa solo la soli sabiso Honoré Mwanza c'est cause na peso ba mbote les sel mutabala mariage na mona te na yebi na ngate me na mona te za ke extraordinaire vraiment ezaki na mona to zongi na question na biso ce qui ozu pinza producteur pinza a produit yo pinza a produit yo na film est-ce que o ko sepil sababa o ba olanda film non na ndenge ya scénario o ba o sepila ko o ngane ya za bono sala na ko sala vraiment réalité eza réalité puis on a bengi pe muninga yaka donc fo yoka o nga na lingi po nga ende munosa eloko langa pe bima bien kwa ko jouer senga teke po bimisa nga l'échec omoni na osala pena ko même portail moka ko sepela donc zapo ba film bien pe o tepe bo cartonné eze belé na kongo zaki na groupe ango sali kambe dané e koufa bien ezo évolué groupe koufa ango bongo kongo ndeza boy ba chaîne wana to pesa ba mbongo te tant na zo pesa ba mbongo jo sanga pe parti momo na bana ba otanga te au privilégié dans nous nani biloko na ona kati ya télévision omonye et puis tout ça pena na sponsor pe azate yango na kata ki mais et joie et bana pena ko leka na sala même ba 3 ans 3 ans de carrière pena o yanga mo le temps que président bon na ba na 11 ans na yo ya théâtre sali ozana comme souvenir nini ou tout le monde a ba Nigérien na au moins pe moi bandika mikula sai ka 1 mois 2 mois aza moi voiture nae aza na moi lupangu na esko neti kadogo souvenir nin oeza na kata vie théâtrale souvenir ezali kande na za kadogo en tout cas wana no yebani ndo za kadogo kande na za kadogo po souvenir peneza te parce que po nga moko na debuya ka penza na ndenge na nga en dehors a carrière na nga ce que tu n'as pas tant d'ailleurs, n'a ça va. Mais quand il y a carrière, en tout cas, on a Kadogo. On a CP, on a Kaka, combo. Ya, merci Kadogo. Le best à Kadogo. Oh, il y a CP, on a Kaka, on a Bima, Ayebana, on a Poto partout. Bon, on a Kadogo. Question, monsieur, tu n'as pas tout à Kadogo. La question, il est qui belle, maman? Naza Penta. Vraiment. N'a pas tout à Bouy. Lélo, ce qui lui bala, il est. Papa, vous balanez, vous avez la fiancée. Ton Nobel déjà cadeau. Nabala. Kadogo bala. Kadogo, est-ce que vous appelez à temps pour nous, vous appelez à charge à papa, na katanda. Parce que nous on a bafi, c'est la théâtre, bazaka na babar, na baboite, na bas distraction, na ébiter. Est-ce que vraiment vous appelez à temps pour ça, papa fait espace na ya qui papa, nandako. Gana kolo ba, na kopo pesa pe bafi on a réponse. En tout cas, wana, ezé loro moro boza na kata ignorance. Vous avez la carte d'ignorance, vraiment. En tout cas, je suis un artiste au bazar et je suis un peu s'occuper de la bande bien, très bien. En tout cas, tu as un peu de temps. À ta sorte, tournage, j'ai un équipe de papa dans ma cambrune, nous avons un peu de temps. Tournage. En tout cas, tu as un peu de papa bien. Vous avez un peu de temps, tout.
Kadogo nanga kina tuna bui. Artiste ba lukaka ye ou bien ye moko ami bimisaka na population. Babi a bimisa na population par rapport à dire nana bi artiste abata mana katandako. Ba artiste oya biso to mona ano somo bango na ba bar. Artiste ba lukaka ye. Sko oya biso awa Ernest Babar, Ernest Babar, na habité. Et sa façon, il y a comme la sakito, ça na katia Luanda, et sa façon que y a ambiance bien déni. Té koza la bongo, et sa té que faut za la artiste, faut sa buzo ba bongo. Est-ce que toi la côte à bar? Et toi la côte à bar té? Hein? Azé exemplaire penza o nga na kita na mboko na zoa pena et pas muninga mwasi à côte à bar té. O azo côte à bar c'est que banda va za la paix artiste za kiné ka bongo. Hein? Mami toi en tout cas félicitations bomba qui artiste non vraiment quand on bomba rango nga quand ça ko sa kingai mais Kadogo a témoigné vraiment jamba pambolo amona yo et si kozali a kende no liboso Kadogo to komi na kushite na zo vraiment tant mingité parce que na moni moi lumière du jour papa pe kamita zoya moi un mot pour na ba fine na yo moi numéro na yo à contact ba ko zo nde nini pona ba fine nga pona ba fine ngai nazo pesa ka mbote na producteur oyo mikolo yo depuis poto tina ngola azo mona ngai etiki mbukusu papa babi wumila moni ba tenture na nango na ba santé van na luando ezaka pona omela mikolo nini oyo contrôle technique babi contrôle technique yango nde makambo na musika nazo pesa mbote pa Emma Sezi Matondo 12 na kati ya Hollande so na tali susu nazo pesa mbote pa ya Tiflo Tiffany ma copie de moi de longue date Diana Mami Makuma donc na lingi bango mingi numéro na nga ya contact ezali plus 200 ah ngo leza combien plus 244 933 487 064 ya landi ya visibilité des artistes bo landi o abino Kadogo bo mona ikala na sur boza surpris pardon pina wana so na bwa kite na le cancelate au kalinga pina opetanga na pesi mbote pa ya maître Vandam ba biende makambu ndoyindo malala yala Rodrigue Babi yende donc ba yebi te po bat ba yebi vraiment merci Kadogo ba fine na yo na sur ba rozala vraiment na esengo komo na sur Kadogo azana na biso na kati ya Luanda soki vraiment ozana poster ko so na Kadogo o numéro na biso eza affiché bo mo na bo benganga en tout cas bo yo ka susu ye ya ebele vraiment na petit mbote na ngai pa mama Francine Ngembe mama isiko zali umela e pa Baron Baila Alex isiko za umela na petit mbote na ngai e pa bo papa Ezekiel Kuti papa bo pasteur na o encadre na kati ya mboka Angola na petit mbote na e pa Christian vraiment Christian mo na botami lelo le grand cameraman a botami mais andima sala musala na ye po eza musala na ye après o te beska to kendo ko suke la ngana yo na petit mbote na pa ya Maiko mwasi ya Makaba vraiment isika bozali nza mapambola bino na petit mbote na e pa e pa ya Mirai Potolo na France le Jeni bosange ya yo yango yaya ya toze la pe desamba ngo yo tolia te to donc to ap na aussi plat aux a discuter toze la banvela puta la kanga na lo lan le la mingi ba remarque ba reproche yo mte sala ki ngai lo va dei na kula en tout cas tukutani prochainement ciao